Na yango, olie bato batikala kaka na maloba oyo bazali na yango ya kolobaka ete ah, Barwandais bakoteli biso na mboka, ah, Barwandais boye, ah, Barwandais basali boye, ah, Barwandais boye, olie ya koloba kaka makambo ya Barwandais, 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 mpo ete Barwandais bazali kotonga mboka na bango. Lelo soki okei na Rwanda, okomona ndenge Rwanda ezwi elongi ya sika, ndenge nini Barwandais bazali kotonga, ekomi neti ebandi kokoma neti mwa petit paradis oyo babengi Suisse de l'Afrique. Malembe malembe, Rwanda wana un jour bokomona ete ekokende liboso. Na ntango bino bozali koganga kaka awa na bapoto, bozali koloba ete ah, Barwandais bazali koyiba barichesse na biso, bazali kotonga Rwanda, mais botikala kaka na distraction wana te. Ntango bozali koloba ete Barwandais bazali koyiba barichesse na bino, bazali kotonga na Rwanda, ebongo bino Bakongolais sikoyo idée na bino ezali nini? Idée na bino etikali kaka bolobelaka kaka Barwandais. Dans l'entretemps, Barwandais kuna na Rwanda bazali kotonga. Donc bino bovandi kaka mpona koloba kaka ah, Barwandais, ah, Barwandais basali biso boye, ah, Barwandais bakoteli biso na mboka, ah, Barwandais boye. Te, wana ezali solution te. Lelo bamboka ebele oyo tozalaki komona ezalaki nsima ya République démocratique du Congo, bamboka wana ekomi liboso. Mpo nini totikali kaka na distraction ya Barwandais? Ndenge kaka toutaki kopesa titre na biso eutaki koleka, tolobi boye: kobanda année 1997 ti lelo 2010, tozalaka kaka na histoire moko kaka: ah, Barwandais bakoteli biso na mboka, ah, Barwandais bako. Bapoliticien mobimba bayelaka bato sujet ya kitoko te, ke bayela bato mpenza sujet moko ke sujet wana soki batalisi yango, plan nini oyo bango bazali na yango, soki lelo bapesi bango Congo, eloko nini bango bakosala ya malonga. Basujet ezalaka te. Kaka sujet na bango ezalaka kaka 6 millions de morts, Barwandais bakoti na mboka, bavioler bamama, kaka basujet wana. Alors boyebisa biso sikoyo, bato ya boye nde soki bozwi, bopesi bango mboka, donc koloba ete bopesi bango mboka kaka mpo bayeli bino basujet ya 6 millions de morts, Barwandais bakoti na mboka, bafemme violées, nde basujet wana yango nde bino bozali mpenza na espoir ke bato ya boye, ntango bakokɔta na mboka, nde bakotongela bino mboka na basujet wana kaka? Plan ezali te. Ndenge nini ya kotalisa na depuis de année 1997 ti lelo 2010, baopposant congolais bazalaka ta na plan moko te oyo ke batalisa na pepe? Bandeko, makambo tozali koloba ezali liseki te. Bozwa bafilm na bango, bobanda kodécortiquer yango, bokomona ete ntango mosusu baopposant congolais barévoquer mwa réunion moko boye, balobi be tokokutana, bato nyonso baye, mpo opposant congolais moko boye akoya koloba. Soki bolandi discours ya opposant congolais wana ebandeli ti na suka, balobi kaka makambo ya Barwandais, balobi kaka makambo oyo ezanga ntina, ndenge nini baza koyiba barichesse. Mais makambo oyo mpenza baloba ndenge nini: ah non, lelo soki biso tozwi mboka, tala ya plan na biso ezali boye, tokosala boye, tokosala boye. Jamais, bandeko, jamais, jamais. Alors boyebisa biso, kobanda année 1997 ti lelo, opposant congolais moko te ayela Bacongolais ya libanda, ya badiaspora, plan mpenza ya kitoko mpo ete atalisa bango, aloba ete tala mboka na biso boye, atalisi bango baréalité. Rien, zéro, zéro. Kokamwa. Ebongo bato ya boye nde bokoloba ete bango nde soki bazwi mboka bakosala makambo ya malonga te? Yango wana omoni biso tozwaki mayele, tolobaki ete Kongo na biso ya lelo, tokondima bato oyo bazali koyela biso baplan oyo ya kitoko, oyo ete tomoni mosala esalami. Ah, nsima ayeli biso badiscours oyo abombelaki biso, kasi tolingi lisusu badiscours ya pambapamba te, mpo ete badiscours wana yango nde ebomi mboka na biso koleka, koleka, koleka. Bandeko congolais, tozali koyebisa bino sikoyo makambo oyo mpenza ezali na kati na bosolo. Boyebaka yango ete mboka na biso wana, soki totikali kaka na badiscours ya Barwandais, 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 un jour bokomona Rwanda wana ekokoma mboka moko somo, mpe Kongo ekotelema ta ata mokolo moko. Mais au lieu ete biso tozala na baidées, toloba ete bon, tolobeli mpe makambo ya Barwandais mingi, tolobi mpe mingi, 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 mais sikoyo tomeka mpe tosimbana, totonga mboka na biso. Eloko nini ezangi? Eloko nini ezangi mpo totonga mboka na biso? Bandeko babolingo, tokozala kaka na bozoba ya boye? Okomona batata monene bazali kuna ntango mosusu na bamatonge banini bazali komela bière. Okomona depuis babandaki ti na ndenge basilisi masolo ya politiki ya mboka na biso, ndenge babandaki koloba masolo yango ezali kaka ya Barwandais, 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 Barwandais. Nde sikoyo ekomi sujet moko mpenza na top mpona Bacongolais, baopposant congolais. Mais bino bozali kobelela kaka Barwandais, Barwandais, Barwandais. Kutu bazali kos'en foutre na bino, po ete Barwandais na minute oyo bazali kotonga mboka na bango. Ebongo ntango bazali koloba ete Bakongolais boya tosangana mpo ete totonga mboka na biso, pourquoi bozali kaka na distraction? Oyo Barwandais basali boye, oyo Barwandais basali boye. Lelo bolingi bolakisa biso ete nde Barwandais bakomi baennemi ya Bakongolais numéro 1. Mobutu akoperaki na Barwandais te. Ntango président Habyarimana azalaki, Ngwanda wana, le terminator Ngwanda, bino boza kokumisa Ngwanda. Ngwanda, boyebi ba aller retour boni yo Ngwanda bandaki kokende kuna na bapays ya Grands Lacs, komona kokende na Rwanda epai ya Habyarimana avandi kuna banini. Bino boyebi e, bino boyebi bana oyo Ngwanda abota na Barwandais oyo bazali na kati na Rwanda. Alors boyelaka biso bamasolo te ezali kodistraire biso ya makambo ezanga ntina. Et puis eloko ezali kokamwisa biso, soki bolandi badiscours ya baopposant congolais to ya bana bazali kobenga bakuluna ya Londres, mpo na bango mpo na bango, bango bazali koloba nini? Ke bazali koaccepter kaka Barwandais oyo Bahutu, Batutsi nde bazali koaccepter bango te. Omoni, wana nyonso ezali hypocrisie. Donc mboka ya bato, bino bokomi kokotisa division na kati na mboka ya bato. Pourquoi bino bokoki koaccepter Bahutu mpo ete boaccepter Batutsi te? Mpo na nini? Mpo wana nyonso to ezali nini? Lokola Bahutu wana baservaka Ngwanda na Mobutu na moment ya ntango ya Deuxième République, lelo nde bato wana sikoyo bamoni ete non, bato oyo biso bazali bato na biso. Alors soki bozali koloba mpo na Barwandais, donc bolobelaka mpo na Barwandais nyonso. E pourquoi bokomi kokabola? Bomoni makambo bozali kosala, bozali koyeba te yango wana ete mboka na biso ezali kozonga na nsima. Mpe Kongo wana, soki tolandi kaka bato lokola bino, bapoliticien lokola bino, tokosala eloko te na kati na mboka na biso, République démocratique du Congo. Yango ete tozali koloba ete Bakongolais tolamuka, tolamuka. Bato oyo bazali koyela biso politiki ya kolalisa na pongi, makambo minene ezali kosalama na Kongo. Tala ndenge bazali kotonga bamboka na biso, tala ndenge bamakambo minene bazali kosala. Boyebisa biso, na ntango ya Deuxième République, bino bosi bomona bakonzi bakotisa maboko na caisse ya leta mpo ete baloba ete batonga ata nzela moko ya 20 km, basopa goudron mpenza na ndenge ya solo, ndenge toza komona lelo? Botelaka komona yango. Ezalaka kaka komona bakotinda mokonzi moko, discours molai, akokende boye mpe atiki bino eloko mpe œuvre mpe emonanaka te. Totikala kaka kidiba na kidiba. Yango wana tozali koloba ete tokeba, tokeba, tokeba. Bato mingi bazali koya kolalisa bapeuple congolais pongi mpo ete kopesa bango baanesthésie na badiscours na bango ezanga ntina. Kaka ndenge tozali koloba, soki mpenza bato oyo bazali komibenga te bango nde bakotongela biso mboka, mais botala kaka bambongo basili kopesa bango na Londres, ba 350 livre oyo ya baenveloppe, epesi epaka kati na bango, mobulu ebimi. Bamosusu oyo bazwaki te, epesi kanda, bakomi kobengaka bengaka bato na batelefone mpo baloba yango. Boyebisa biso, nde bato ya boye kaka na mwa mbongo ya moke, tala ndenge bakomi paniqué. Oyo bamibengi bakombata nde na Kongo nde bakokende kosalela biso makambo ya minene. Tala, bayebaka moto ko na baacte kaka ya mike mike. Baacte oyo ya mike mike oyo ndenge ezali koleka nde bokoyeba modèle ya bato oyo bazali komibenga oyo bacombattant, oyo bato oyo balingi mboka te. Balingi mboka te, bandeko, mpo ete mpo boyeba ete bazali na bango kaka bato moko bazali baescroc, bazali koluka mbongo. Bolanda kaka bafilm na bango nyonso tu ya baémission oyo totielaka bino. Jamais tomona nanu babanda émission ebandeli ti suka, batika nanu baloba, bapesa kaka Bacongolais conseil sans que baparle likambo ya mbongo. Okomona kaka oh non, lelo e mbongo wana sikoyo bosomba bacarte, e bosala boye, bosala. Bandeko, bacarte wana ezali spécial te. Biso tolandi yango na babilili, ezali kaka bacarte oyo bazali kosala yango na baimprimerie banini, yale babakisi na mwa photo ape bake baplastifier yango. Et puis mwa na moto na bango babengaka soki mokrekese, ayebi ata makambo azali koloba te. Azali koloba oh, bacarte wana bascanner yango. Oyebi ke ezali kokamwisa biso ne te valeur nini azali kozwa koscanner, parce que koscanner ezali nini? Koscanner, ozwi document, otie na kati ya appareil mpo oscanner yango. Mais eloko nini azali koloba koscanner? Oyo bacarte wana ezali scanné. Oyebi ke ti lelo tozali kocomprendre te. Est-ce makambo azali koloba, azali koyeba ntina na yango? Kokamwa.